Shalom, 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 peuple de Dieu. Mbote mingi na bandeko nyonso oyo tozali na mokili mobimba oyo bozali kolanda biso na ba exhortation oyo ya sango malamu. Liboso tobanda ba exhortation na biso ya sango malamu, topesi bino nyonso bambote nyo, bambote mingi na kombo na Mokonzi Yesu. Topesi bino bambote mingi bino, bino nyonso bandeko na biso bozali na mokili mobimba. Tokobondela Nzambe mpo na kopesa ye mersi oyo apesi biso ntango kitoko oyo. Tobondeli biso nyonso na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Seigneur, topesi yo merci mpo tozali malamu, nkombo na yo ekumisama, nkombo na yo ezala bule. Nazali kosika ntango oyo ezali ngai mwana na yo Nzambe Tata kosala ete partage ya sango malamu oyo mpe ya ba exhortation oyo na bandeko na ngai nyonso bazali kolanda biso. Seigneur, tika ete oyo nyonso tokosila kotanga mpe koyoka Nzambe ezala oyo ekopesa yo esengo. Nyonso ezala mpo na lokumu na yo na nkombo kitoko ya mwana na yo oyo azali Nkolo na biso Yesu, nde biso nyonso tobondeli boye. Merci Seigneur. Amen. Tokofongola babiblia na biso na lombango nyonso lelo. Lelo tokotanga na mokanda na Matie, tokotanga na mokanda na Matie. Matie, tofungoli na Matie 28, tobandi yango na 1, tozokita malembe malembe kino na 9. Totangi liloba na Nzambe na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Teme na biso ezali ete Yesu asekwi. Oyo nde ezali teme na biso ya, ya ba exhortation oyo. Totangi biso nyonso na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Mokolo ya kopema esili. Na tongo mpenza Maria Magdala na, na ndoi na ye Mama na Jacques na Joseph bakei lisusu kotala cimetière. Na mbala moko mabele ebandi koningana makasi. Anjelu ya Nkolo awuti na likolo aye kolongola libanga mpe afandi likolo na yango. Elongi na ye ezalaki kongenga lokola moi, mpe bilamba na ye ezalaki pembe penza. Basoda bayoki somo mpe babandi kobanga. Bakomi lokola bato bakufi. Anjelu alobi na basi, Bobanga te. Nayebi ete bozali koluka Yesu oyo babomaki na kuruze. Azali awa te. Asi asekwi ndenge alobaki. Boya kotala esika nzoto na ye ezalaki. Bokende noki koyebisa bayekoli na ye te asi asekwi mpe sik'oyo akei liboso na, na bino na Galile. Bokomona ye kuna. Wana ezali sango nayeli bino. Batiki simitiere noki bazalaki kobanga mingi, kasi mitema na bango etondi na esengo, mpe bakei mbangu mpo na koyebisa sango yango na bayekoli ya, ya Yesu. Na mbala moko Yesu ye na mbala moko Yesu na mbala, na mbala moko Yesu Yesu na mbala moko Yesu na mbala moko Yesu aye liboso na bango mpe alobi, Mbote na bino. Bo bango bapusani penepene na ye, bafukami mpe basimbi makolo na ye. Bongo Yesu alobi na bango, Bobanga te. Bokende koloba na bandeko na ngai bakende na Galile, bakomona ngai kuna. Alleluia, peuple de Dieu. Tozali lisusu kokoba na verse mosusu ezali kaka mpe na, na Matthieu 28, tobandi yango na 16, tozokita malembe malembe kino kino na 20. Awa liloba na Nzambe elobi na biso ete Yesu abimeli bayekoli na ye. Bayekoli zomi na, na moko bakei na Galile na, na ngomba oyo Yesu alobaki te akokutana na bango. Ntango bamoni ye, bafukameli ye, kasi bamosusu na kati na, na bango bazalaki kaka kotia tembe. Yesu aye penepene na bango mpe alobi, Nzambe apesi ngai bokonzi nyonso. na likolo mpe na se. Bongo bokende epai ya bato ya bato bokende epai ya bato ya bikolo nyonso mpe bokomisa bango bayekoli na ngai. Bobatisa bango na nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Molimo Mosantu. Bolakisa bango batosa mitindo nyonso napesaki bino. Boyeba te nazali na bino mikolo nyonso tii na suka ya mokili. Alleluia, peuple de Dieu. Lelo tokolobela concernant lisekwa ya mokonzi. Tokolobela concernant lisekwa na mokonzi Yesu. Awa na mokili na biso ya se, biso nyonso toyebi yango, biso, biso nyonso oyo to, biso nyonso oyo tolingaka Nzambe, biso nyonso oyo to, tozali ete tozali tozali awa na se oyo tolingaka Nzambe, oyo tosambelaka, toyebi ete Nzambe Tata na bolingo na ye pena Nzambe Tata apesaki biso mwana na ye se moko, mwana na ye se moko, bana ba, mwana na ye se moko, bana, bana mibale te, bana mibale te, me mwana na ye se moko. Nzambe Tata apesaki biso mwana na ye se moko. Ndenge na mokanda na, ndenge na mokanda na Jean, Jean azoloba yango na mokanda na Jean, ofungoli na mokanda na Jean 3 obandi yango na 16 kuna bazolobela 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 biso concernant concernant bolingo ya Nzambe, concernant bolingo ya Nzambe, Nzambe Nzambe Tata na bolingo na ye alingaki alingaki mokili, alingaki bafandi ya mokili. Soki tozoba mokili, mokili c'est-à-dire ezali mokili c'est-à-dire ezali bato oyo bafandaka na mokili. Nzambe Tata alingaki alingaki mokili, Nzambe Tata alingaki bafandi bafandi na mokili. Yango ete apesaki mwana na ye se moko na moto nyonso oyo akondima mwana wana akoka akoka kobunga te, kasi mpo azwa nini? Mpo akoka kozwa bomoi ya seko. Na moto nyonso oyo akondima mwana na ye wana, mpo moto wana akoka kobebisama te, kasi mpo azwa nini? Mpo abikisama. Mpo liloba na Nzambe elobi na biso ete Nzambe Tata, Nzambe Tata atalaki mokili, atalaki mokili, alobaki ete Nzambe Tata atalaki mokili, Nzambe Tata amonaki ete bato nyonso na mokili babungi, bato nyonso na mokili babungi, bato nyonso babungi, bato nyonso babungi na presence na ye, na presence ya Nzambe, na presence ya Nzambe biso nyonso tobungaki. Ezala oza pasteur, ezala oza prophète, ezala oza soki o ntoma, ezala soki oza soki o frère, ezala oza soki oza docteur, oza, oza na, na titre nini, moto nyonso na présence ya Nzambe abungaki. Liloba na Nzambe ezoba ete bato nyonso babungaki na présence ya Nzambe, bato nyonso babungaki. Nzambe azalaki kotala na mokili, Nzambe azotala na mokili, azoluka bayengebini, azoluka basantu, azoluka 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 oyo bato oyo oyo aza na bango posa, me bato wana bazalaki lisusu te, bango nyonso babungi, bango nyonso bapengwaki. Alléluia, peuple de Dieu. Yango na bolingo na ye, bolingo na ye oyo ezanga suka, atindelaki biso mwana na ye se moko. Mwana wana oyo tobengaka nani? Nkolo na biso Yesu Kristo. Nzambe Tata atindaki ye mpo na biso. Ye ayaki awa na mokili, ayaki awa na mokili mpo aya kolongola biso, aya kolongola biso na masumu, na masumu wana oyo biso tozalaki, biso towumelaki na yango, na mabe oyo biso tozalaki kokangama na yango, na mabe oyo biso tozalaki koyokela, tozalaki koyokela esengo. Ntango nazosala mabe, nazoyoka esengo. Ntango nazosala masumu, nazoyoka esengo. Me na, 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 me na miso na Nzambe ezalaki, na miso na Nzambe ezalaki kopesa Nzambe mawa. Nzambe Tata azo, Nzambe Tata azotala ete ekelamu oyo ye moko asala, na, ekelamu oyo ye moko asala, me ekelamu yango ayebi, ekelamu yango ayebi Nzambe te. Eza lokola ke yo oboti mwana na yo, me mwana yango ayebi yo te. Ezalaka mawa mingi epai na tata wana, tata wana abota mwana wana. Tata mpe nayebi mwana na ye ke mwana aza mwana na nga, me mwana yango ye moko ayebi, ayebi ne tata na ye te. Ndenge biso tozalaki na, ndenge biso tozalaki liboso na, na présence ya Nzambe, tozalaki bato moko tolwaki, topengwaki na bakomandima ya Nzambe, topengwaki na bolingo ya Nzambe, topengwaki. Me Nzambe na bolingo na yo ezanga suka. Ndenge tolobaka ete, nde tolobaka ete Nzambe, Nzambe bolingo, Nzambe aza bolingo. Bolingo na ye Nzambe bolingo na ye Nzambe esuaki bongo te. Nzambe atindelaki, Nzambe apesaki biso mwana na ye se moko, mwana na ye oyo ayaki awa na mokili, ayaki awa na mokili mpona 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 ayaki awa na mokili mpona kolongola biso, biso tolongwa na masumu, tolongwa na masumu, biso tozonga na présence ya Nzambe. Biso tolongwa kozala banguni ya Nzambe, tozala susu banguni ya Nzambe te, tozala susu bayini ya Nzambe te, mais biso tobengama pena, tobengama pena bana na Nzambe. Yango Nzambe atindaki mwana na ye, mwana na ye, mwana na ye wana, mosala ye aya kosala awa na se na moi yango wana. Ye nde ayaki kozongisa biso na presence ya Nzambe. Ezalaki na makasi na biso moko te. Mais ezalaki na sens ke ezalaki na makasi na biso moko te, mais ezalaki na bolingo ya Nzambe. Pe na ngolu na, na ngolu ya mwana na ye. Biso oyo lelo tozwi, tozwi ngolu oyo ya kosakola sango malamu. Tozwi ngolu oyo ya kosakola makambo ya Nzambe. Me ngolu wana liboso tozwaki yango te, mpo liboso tozalaki bayini ya Nzambe. Liboso topengwaki na presence ya Nzambe. Me na nzela ya, na nzela ya mwana na likinda, na nzela na, na, na nzela na, na fils de Dieu unique oyo tobengaka Jésus Christ, na lingala tozobenga ye Yesu Kristo, na nzela na, na nzela na ye tozwi ngolu tobengama bana na Nzambe, tozwi ngolu tosakolaka sango malamu. Alléluia peuple de Dieu. Nzambe apesaki biso mwana na ye se moko, mwana na ye ayaki epai na biso. Liloba na Nzambe ezoloba na biso ete awa na mokanda na Matie, soki tozongi na mokanda na Matie, mokanda na Matie 28, liloba na Nzambe ezoloba na biso ete mwana na Nzambe ayaki awa na mokili. Soki to, soki to, soki tokei na mokanda na Jean, soki tozongi so na mokanda na Jean, na, na mokanda na Jean 1, kuna bazoloba na biso ete Nzambe, kuna bazoloba na biso ete liloba na Nzambe ezoloba na biso kote mosusu ezoloba na biso ete Nkolo azoloba ete ye ayaki epai na bato na ye, ayaki pene epai na bato na ye, bato na ye moko, me bato na ye wana bayebaki ye te. Ayaki epai na biloko na ye moko, biloko na ye, biloko na ye, c'est-à-dire bato na ye, bato na ye bayebaki ye te. Ayaki awa na mokili, me bato nie wana bayebaki ye te, bayebaki ye te ke ah, oyo nkolo yeyo, bayebaki na bango ye te. Alléluia peuple de Dieu. Yango awa na mokanda, yango awa na Biblia na mokanda na Matthieu 28 oyo lelo tozali kolobela, verset na biso tozali kolobela. Soki totali na mokanda na, na Matthieu 28 tobandi yango na 1, bazoloba na biso nini awa? Balobi na biso ete mokolo ya kopema esili. Na tongo mpenza Maria Magdala na ndoi na ye mama na, na Jacques na Joseph bakei lisusu kotala cimetière na bakei kotala cimetière na mbala moko mabele ebandi koningana makasi. Biblia elobi na biso ete na mokolo ya kopema Marie de, Mag, Marie de Magdala, Marie oyo baza kobenga ye Marie ya mboka ya Magdala, mpo Marie wana mboka na ye ezalaki Magdala, yango babengaka ye Marie de Magdala. Magdala ezali, Ma, Magdala ezali kombo na ye te, me Magdala wana ezali mboka na ye oyo azalaki kofanda. Babengaka ye Marie de Magdala. Azalaki kaka ye moko te, me bazalaki na mama, bazalaki, bazalaki na mama, bazalaki na, na Marie mosusu ndoi na ye. Marie wana mpe bazalaki bandoi na ye Marie mosusu wana. Marie wana mama na Jacques na Joseph, bango bakendeki mpena na tongo tongo wana, bakendeki na tongo tongo, bakendaki kotala, bakendaki kotala na cimetière ya mokonzi. Ntango wana, ntango wana babomaki, babomaki mwana na Nzambe epai ya bato na masumu. Mwana na Nzambe ye akufaki epai na, mwana na Nzambe ye abomamaki epai ya bato na masumu. Na tongo tongo wana Marie de, Mag, de, de, de Magdala wana na Marie ndoi na ye mosusu wana bakendaki na tongo tongo mpona kokende na cimetière mpo bakende kotala nzoto ya mokonzi. Bango bakendaki kuna. Ntango bakomi kuna, bakomi, bakomi pembeni, pembeni ya, ya cimetière, mabele ezalaki koningana makasi. Mabele ezoningana makasi. Oyo tolobaka lokola ke tremblement ya terre, mabele ezalaki koningana makasi. Ndenge mabele ezalaki koningana na impossible lokola ke yo telema wana to yo kozala wana, mabele ezoningana. Liloba na Nzambe elobi na biso nini? Ntango mabele ezalaki koningana, liloba na Nzambe ezoloba na biso ete angelu ya Nkolo awuti na likolo aye kolongola libanga mpe afandi likolo na yango. Ntango mabele ezalaki koningana makasi, angelu ya Nkolo, angelu ya Nzambe awutaki na likolo, awutaki lola, aye awa, ayaki awa na mokili ya se, ayaki esika oyo ba, esika oyo babombaki nzoto ya mokonzi. Mpo ntango, ntango, ntango mokonzi ye akufaki, esika batiaki ye, batiaki, esika batiaki ye, babombaki ye esika moko boye, babombaki ye esika babombaki ye ezalaki, ezalaki na cimetière, mais babombaki ye esika moko, esika na batiaki wana mpo kota esika batiaki nzoto na ye, batiaki libanga moko ya monene. Libanga wana ezalaki impossible yo koka kolongola yango mpo ezalaki kilo makasi, okoka kutu kolongola yango te. Batiaki libanga wana mpe esuki na libanga, esuki kaka na libanga kaka te, batiaki libanga mpe batiaki lisusu basoda. Basoda bakoka kosala, bakoka kosalaka controle esika wana mpo ezala te lowake bato baloba te lowake ah bayekoli na ye nde bayaki na butu baye koyiba nzoto nzoto na ye. Yango wana ete ba, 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 yango wana ete bato oyo mpena bato oyo mpena bandimaki ete mokonzi akufa, bato wana bakendaki epai na e, bakendaki epai ya, e, epai ya, ya, ya poso ya, ya poso Pilate, bakendaki kosenga basoda ke balobaki ete ete Pilate tupesa biso basoda mpo basoda wana bakengelaka, bakengelaka cimetière na ye. Na bongo, na bongo poso Pilate apesaki bango mpena basoda entre poso Pilate to Herode bon moko na bango apesaki mpena basoda, basoda bazwa baza kokengela cimetière wana butu na moi. Liloba na Nzambe elobi ete angelo ya Nkolo ntango akitaki mabele, mabele ezalaki koningana makasi. Angelo ya Nkolo akiti aye kolongola libanga mpe esukaki bongo te, afandi na likolo ya libanga wana. Alléluia, peuple de Dieu. Elong liloba na Nzambe ezoloba na biso ete elongi na ye ezalaki kongenga lokola moi mpe bilamba na ye ezalaki pembe mpenza. Elongi ya angelu wana ezalaki kongenga lokola moi. Tala ndenge moi ezalaka, ndenge tala ndenge moi engengaka, ndenge elongi ya angelu wana ezalaki kongenga. Elongi nde ezalaki kongenga makasi lokola moi. Okoka kutu kotala ye te. Moye otala ye eza te, mpo okoka kotala ye te, mpo otala moi ndenge engengaka, ndenge sikoyo azalaki kongenga, azalaki kongenga lokola moi. Moye otala ye eza kutu te. Elongi nde ezalaki kongenga lokola moi, mpe bilamba na ye ezalaki pembe makasi. Basoda bayoki somo mpe babandi kolenga. Bakomi lokola bato bakufi. Anjelu alobi, alobi na basi, Bobanga te, nayebi ete bozali koluka Yesu oyo babomaki na kuruze. Ntango, ntango wana mwanje akitaki, alongolaki libanga mpe afandaki likolo na yango. Basoda bayokaki somo makasi. Basoda na oyo batiaki wana mpo basurveyaka ba, basurveyaka nzoto ya mokonzi, basurveyaka ebembe na ye. Basoda wana bayokaki somo makasi mpe bakomaki kolenga, bazolenga makasi. Liloba na Nzambe ezoba na biso ete basoda bayokaki somo, bakomaki lokola bato bakufi. Basoda bakweyaki evani, bazomiba lisusu te ke baza basoda. Bolimbisi bandeko, basoda bazoyeba lisusu te ke baza basoda. Basoda bazali komiyeba lisusu te ke bazali na minduki, mpo force ya soda ezalaka na munduki na ye na mbeli na ye oyo azalaka na yango. Mais soda azomiyeba lisusu te ke aza na munduki to aza na mbeli, azomiyeba lisusu te mpo bazali mpo bayokaki somo. Na nzela na somo wana ememi bango bakomi kolenga, bakwei evani. Moto oyo akwei evani aza lokola moto moko asili kokufa, mpo azomiyeba lisusu te, azomiyeba lisusu te ke lolenge nini aza. Ndenge basoda wana bakomaki, basoda bakwei evani mpo na angelu moko kaka ya Nkolo oyo ayaki akitaki na se, ye nde akwesaki bango evani, bakwei evani, bazomiyeba lisusu te. Alleluia, peuple de Dieu. Soki tozali kokoba na makomi ya Nzambe, liloba na Nzambe ezoloba na biso nini? Ezoloba na biso ete aza, ezoloba na biso ete alobaki, alobaki na basi ete angelu wana alobaki na basi nini? Alobi na bango ete bobanga te, bobanga te, nayebi ete bozali koluka Yesu, Yesu oyo babomaki na kuruze. Bo, bobanga te, bozoluka Yesu, Yesu oyo basilaki koboma na, na, na kuruze, ye nde bozali koluka. Kasi azali awa te, aza lisusu awa te, asili kosekwa ndenge alobaki na bino. Mpo avant, avant ye akufa ayebisaki bino ete akosekwa, ayebisaki bino akosekwa. Yango wana ete ye aza lisusu awa te, esika basaki ye, basaki ye awa, me aza lisusu awa te, asili kosekwa, asekwi na bakufi. Wana ezalaki maloba ya angelu. Alléluia, peuple de Dieu. Boya kotala esika nzoto na ye ezalaki. Angelo abengi basi, abengi Marie de Magdala na Marie mama na Jacques na Joseph, abengi bango bango mibale mpo basi bakendaka kotala mokonzi, ezalaki bango mibale wana. Angelo abengi bango, abete boya boya kotala esika nzoto na ye ezalaki. Boya, boya kotala. Bango mpenza bayaki mpe bayaki kotala esika nzoto ya mokonzi ezalaki. Batalaki. Ntango batalaki, bamonaki moto te, bamonaki eloko moko susu te ezalaki wana. Ndenge angelo azalaki koyebisa bango. Angelo alobi nini ete bo, angelo alobi nini ete boya kotala esika nzoto na ye ezalaki. Bokende noki koyebisa bayekoli na ye te asi asekwi mpe sikoyo akei liboso na bino. Angelo alobi ete bokende koyebisa bayekoli na ye ete mokonzi esi asekwi. Sikoyo ye azali azokokende liboso na bino. Bokende koyebisa bayekoli na ye ndenge wana. Asi asekwi mpe sikoyo, siko, sikoyo akei liboso na bino na Galile, bokomona ye kuna. Azali kokende liboso na bino na Galile, kuna nde bokomona ye, bokomona ye kuna. Wana ezali sango nayeli bino. O, wana Oyo nde ezali sango oyo ngai anjelu nayeli bino. Sango nayeli bino ete ete bino bo, bino boyoka mpe boyeba ete Yesu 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 oyo babomaki na kuruze ye, as, ye asili kosekwa mpe azali kokende na Galile. Ye azali ye azali, azali kokende liboso na bino, bokende kuna nde bokomona ye. Ba, batiki cimetière noki bazalaki kobanga mingi, kasi mitema na bango etondaki na esengo. Bango batikaki simitiere, batikaki simitiere noki mpo na somo wana, bazalaki kobanga, kasi mitema na bango etondaki na esengo. Mpe bakei mbangu mpo na koyebisa sango yango na bayekoli ya Yesu. Bakendeki mbangu mpo na koyebisa sango oyo, sango oyo anjelu ayebisaki bango. Bakende, bango bakendeki mbangu mpo na koyebisa sango yango epai ya bayekoli ya Nkolo Yesu. Na mbala moko Yesu aye liboso na bango mpe alobi, na mbala moko ntango bango bazalaki kokende mpo na koyebisa sango mpo na kokende koyebisa sango sango oyo bango bayokaki epai ya anjelu, na mbala moko ye moko mpenza Nkolo Yesu ayaki liboso na bango mpe alobaki na bango. Alobaki na bango nini? Alobi, mbote na bino. Bango bapusani penepene na ye, bafukami, bafukami mpe basimbi ma, ma, makolo na ye. Bango ba, bango ba, bango ba, bango ba, ntango Nkolo Yesu Masiya ayaki pene, ayaki liboso na bango, apesaki bango nini? Apesaki bango mbote, abaki mbote na, mbote na bino. Bango ntango bamonaki ye, bafukamaki, bafukamaki, bamisusu bayaki, bamisusu bayaki ba, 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 ba penepene na ye mpe bayaki kosimba ye na makolo. Bongo Yesu alobi na bango, Bobanga te, bokende koloba na bandeko na ngai bakende na Galile. Yesu alobaki na bango nini? Ete bobanga te, bokende koyebisa epai na bandeko na ngai ete bango, ba, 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 bango bakende na Galile. Bokende koloba na bandeko na ngai bakende na Galile. Bokende koyebisa bandeko na ngai ete bango bakende na Galile, bakomona ngai kuna. Wana ezalaki maloba ya Nkolo Yesu Masiya. Ayebisaki bango ete bobanga te, kasi bokende koyebisa epai na bandeko na ngai bakende na Galile. Kuna na Galile nde bango bakomona ngai. Ntango wana ye asilaki kosekwa na bakufi. Aleluya, peuple de Dieu. Liloba na Nzambe elobi na biso awa, soki tozali kokita na mokanda, soki tozali kokita awa na, na Matthieu 28:16, ndenge tosilaki kotanga, liloba na Nzambe elobi na biso ete bayekoli 11 bakei na, na Galile na ngomba oyo Yesu alobaki, alobaki ete akokutana na bango. Liloba na Nzambe elobi na biso ete bayekoli 11 bango bakendaki na Galile, na ngomba oyo Nkolo Yesu Masiya alobaki na bango ete akokutana na bango. Mpo avant ye akufa, avant ye akufa na ekuruzu, ayebisaki bango ete tango, ayebisaki bango ete ntango ye akosekwa na bakufi, esika ye akokutana na bango, akokutana na bango na, na, akokutana na bango na Galile, na ngomba wana ya Galile, ndenge ayebisaki bango. Yango wana ete bango bakendaki mpenza na ngomba wana, yango wana ete bango bakendaki mpenza na Galile, na ngomba wana oyo, oyo Nkolo alobaki na bango. Alléluia, peuple de Dieu. Bayekoli ya Nkolo, bayekoli ya Nkolo bakomaki 11, bakomaki 11 mpo bazalaki 12. Moko nde ye wana Yuda Iskariote oyo, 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 ate, oyo atekaki mokonzi, oyo akabaki mokonzi. Yuda Iskariote ye moko mpe akufaki. Liloba na Nzambe elobi ete ye akendaki komidiembika, akendaki komidiembika na soni, akendaki komidiembika na somo wana, akendaki komidiembika. Ye amibomaki ye moko, amidiembikaki, ye akufaki na liwa ya singa, na liwa oyo babengaka liwa ya ndiembika. Amikufa, ye amidiembikaki ye moko. Ntango Yuda Iskariote asilaki kokufa, bayekoli ya Nkolo batikalaki batikalaki susu 12 te, me bakomaki 11. Ba 11 oyo ntango bakendaki na ngomba na, na, bakendaki na Galilee na, na ngomba wana oyo Nkolo alobaki ete bakomona bakomona ye, bango mpenza bamonaki ye na ngomba wana. Ntango bakendaki bamonaki ye. Alléluia peuple de Dieu. Yesu, alo, Yesu, Yesu alobaki te akokutana na bango, akokutana na bango. Ntango bamoni ye, bafukameli ye. Kasi bamosusu na kati na, na bango bazalaki, bazalaki kaka kotia tembe. Ntango ntango bamonaki Nkolo Yesu Masiya, bafukamaki, bafukamelaki ye. Kasi bato mosusu na kati na bango bazalaki kotia kaka tembe. Bato mosusu bazalaki koloba ete eseke ezali ye to ezali ye te. Bazalaki na batembe. Me bato mosusu oyo Nzambe apesaki bango mpenza motema ya bondimi bafukamaki. Bandimaki mbala moko, babaki te ezali mpenza ye, mpo bafukamaki. Mpo jamais yo okoki kofukamela motu motu oyo ondimi te. C'est-à-dire soko soko ndimi soko c'est-à-dire soko ofukami seke eh, so, c'est-à-dire soko ofukami ezolakisa ete yo ondimi mpenza ezali ezali mpenza ye. Yango ba misusu wana bafukamaki. Mais ba misusu wana oyo bafukamaki te bango bazalaki kosala kaka tembe, bazalaki bazalaki mpenza na ba doute. Liloba na Nzambe elobi ete bazalaki bazalaki kaka kosala tembe. Eza, eza ye to ezali ye te. Alléluia peuple de Dieu. Yango ntango mosusu liloba na Nzambe ezoloba biso ete tembe na biso bana na Nzambe ezali mpenza malamu te, kotia tembe. Liloba na Nzambe kote mosusu ezoloba na biso ete esengo na bango oyo esengo na bango oyo bandimi kasi bamoni te. Mpo na nini elobi bongo esengo na bango oyo esengo na bango oyo basili kondima Malgre bamoni te mais basili kondima esengo mpo na bato wana. Mpo kotia tembe epesaka kotia tembe e, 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 epesaka epekiselo moko na monde na, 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 na vie ya spirituelle na vie ya bonzambe epesaka epekiselo ezali lokola ke yo moko ozo kotia barrière na likambo ntango mosusu likambo oyo eza lokola ke na likambo oyo ntango mosusu nzambe azolinga asala yo moko ozotia barrière soki ozotia tembe yango omoni ke makambo mingi nzambe alingaka mpena bato ya tembe te kote mosusu nkolo yesu masiya azala koloba ete ndima me kozala na tembe te ndima kaka awa na bibilia liloba na nzambe elobi ete bato mosusu bafukamaki me bato mosusu bazalaki kaka kotia tembe aleluya peuple de dieu soki tozali kokoba na makomi na nzambe liloba na nzambe elobi na biso nini elobi ezoloba na biso ete Bang, bango bazalaki kaka kotya tembe. Yesu aye penepene na bango mpe alobi, Nzambe apesi ngai bokonzi nyonso na likolo mpe na se. Ntango bango bazalaki kotya tembe, Esengaki lokola Nkolo Yesu Masiya ye moko pena aya pena place bango bazalaki, po aya pena po aya pena komimonisa, amimonisa sikoyo polele, po bamoni pena polele, po tembe na bango pena ekoka kosila. Ye ayaki epai bango bazalaki, ayaki amimonisaki pena polele. Alobaki, alobaki nini? Alobaki ete, alobaki ete Nzambe apesi ngai bokonzi nyonso, bokonzi ya likolo pe bokonzi ya se. C'est-à-dire bokonzi nyonso epesami epai na ngai, epai na ngai nani? Epai na ngai Yesu, epai na ngai Yesu. Yesu oyo bino bozali komona, bokonzi nyonso Nzambe apesi yango epai na ngai. Alléluia peuple de Dieu. Bongo bokende epai ya ba, bato ya bikolo nyonso mpe bokomisa bango bayekoli na ngai. Na ntango wana Nkolo Yesu Masiya atindaki epai, eh, atindaki epai na bayekoli epai na bayekoli na ye 11 alobaki ete bokende epai na bato ya bikolo nyonso. Aponaki ekolo te. Awa na Biblia, awa, awa na mokili na biso ya se lelo tokoma koloba lokola ke ah, bato mosusu bazali ba chrétien, bato mosusu bazali ba musulman, bato mosusu bazali ba, ba buda, bato mosusu soki bazali soki ba religion ya bandenge nini soki ya bandenge nini. Me awa na Biblia ntango Nkolo Yesu Masiya asili kolonga liwa, ntango Nkolo Yesu Masiya asili kosekwa na bakufi, Ye alobaki nini? Alobaki ete bokende epai ya bato ya bikolo nyonso, baponi mutu te, babiki bato ya bikolo nyonso, lokola ke bato bato ya bikolo nyonso, c'est-à-dire bato ya minoko nyonso oyo ba, bafandaka awa na, awa na se, bokende epai na bango. Bokende bokende kosala nini? Bokende ko bokende kokomisa bango bakoma bayekoli na ngai. Alleluia, peuple de Dieu. Bokende kokumisa bango bayekoli na ngai, c'est-à-dire bokende bokende kolakisa bango makambo ya Nzambe. Bango ba, bango bayekola ba, ba makambo ya Nzambe, bayeba makambo ya Nzambe mpo bakoma bayekoli, bayekoli na ngai. Alleluia, peuple de Dieu. Soki tozali kokoba, tozali komona ete bobati bobati alobi nini? Bobatisa bango, bobatisa bango na na kombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Molimo Mosantu. Alobi ete bobatisa bango na kombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Molimo Mosantu. Bolakisa bango batosa Bolakisa bango batosa mitindo nyonso napesaki bino. Bolakisa bango, bato wana, bolakisa bango ete batosaka mitindo nyonso napesaki bino, batosaka bakomandima ya Nzambe, batosaka makambo ya Nzambe. Bolakisa bango kotosa, batosaka makambo ya Nzambe. Yango bolakisa bango mitindo nyonso oyo ngai napesaki bino. Boyeba te nazali na bino mikolo nyonso tii na suka ya mokili. Boyeba ete nazali na bino mikolo nyonso, mikolo nyonso naza na bino elongo tii na suka ya mokili, kino mokili ekokoma na suka. Ngai, ngai Yesu, nakozala na bino elongo. Alleluia, peuple de Dieu. Lelo oyo tozali kolobela concernant, tozali kolobela concernant Nkolo Yesu Kristo. Nkolo Yesu Kristo, mwana na Nzambe, ye ayaki awa na mokili, ye oyo akabamaki mpo na mabunga, mabunga ya bato. Akabamaki epai na bato na masumu. Ye pena ba, ye pena babakaki ye pena babakaki ye na, na kuruzi, babomaki ye na ekuruzi mpona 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 masumu ya bato. Abomamaki na ekuruzi. Ayaki awa na mokili, ayaki awa na mokili mpo te aya kobikisa biso, biso bato oyo tobungaki liboso ya Nzambe, biso bato oyo topengwaki na presence ya Nzambe. Yango ye ayaki. Liloba na Nzambe ezoloba na biso ete ye moko Nkolo azoloba ete azoloba ete ye ayaki mpo na bayengebeni te, ayaki mpe mpo na bato ya malamu te, kasi ye ayaki mpo na bato ya masumu, mpo te akoka kobikisa bango, mpo te azongisa bango na bondeko na Nzambe Tata. Yango eloko ye ayelaki. Alleluia, peuple de Dieu. Kasi tomoni esuki bongo te, na sens ke ye pena ye pena ba ye pena ba ye pena batekaki ye. Atekamaki, bakabaki ye, atekamaki. Bato na, ba, ba, bato, bato na masumu wana oyo ayaki kobikisa, bato na masumu, bango babomaki ye, babomaki ye na ekuruze. Ntango babomaki ye na ekuruze, na mokolo na, na mokolo na misato, Nzambe Tata asekwisaki ye na bakufi. Ye alongaki liwa. Liwa oyo esilisi mayele ya banganga, liwa oyo esilisi mayele ya bakonzi, ye asilaki kolonga liwa, alongi liwa. Yesu na Nazareth alongi liwa. Alléluia, alléluia peuple de Dieu. Tobengaka ye nkosi ya libota na Yuda. Kote mosusu bazobengaka, kote mosusu bazobengaka ye mwana, mwana na Dawidi. Alléluia peuple de Dieu. Nkosi ya libota na Yuda asili kosekwa na bakufi. Mabele ekokaki komem, mabele ekokaki kogarde ye te. Mabele ekokaki kobomba nzoto na ye te, mpo ye awutaki na mabele te. Azalaki mutu, azalaki mutu oyo, azalaki mutu oyo awutaki na mabele te. Yango moninga ntango batiaki ye na mabele, mabele ekokaki kobomba nzoto na ye te. Mabele, mabele elobaki ete corps, corps étranger ekoti kati na ngai. Mabele ekokaki kosurporte ye te. Yango monaki mabele ekomaki koningana. Mabele ezalaki kotremble. Liloba na Nzambe elobi ete tremblement ya terre ezalaki kosalama na esika wana oyo azalaki. Ntango tremblement ezalaki kosalama na ntango tremblement ezalaki kosalama, mabele ezoningana makasi. Mokili ezalaki koningana na esika na ye azalaki. Angelo ya Nkolo awutaki na likolo, angelo ya Nkolo awutaki lola. Ye akitaki, akitaki mpo na kolongola libanga, libanga na oyo basaki wana. Alongolaki libanga mpe ntango alongoli libanga, avandaki na likolo ya libanga wana. Alléluia, peuple de Dieu. Ye avandaki na likolo ya libanga wana. Liloba na Nzambe elobi ete ntango ye ntango ntango mina ntango ye akufaki, batiaki ye esika oyo mutu oyo mutu nyonso te akoki kokóma na esika wana. Plus batiaki wana basoda, basoda bazalaki wana, bazalaki kosala contrôle mpo na nzoto na ye. Mais liloba na Nzambe elobi ete ntango angelo awuti, ntango angelo azokita kowuta na likolo azokita, liloba na Nzambe elobi ete basoda bayokaki somo. Basoda bayokaki somo, basoda basoda bakomaki kolenga. Bazolenga na sasi somo, somo moye te, ndeko na ngai. Basoda bakweyaki evani, basoda bakweya evani, bakomi lokola bato bakufi, bazomiyeba lisusu te baza basoda. Alléluia peuple de Dieu. Na ntango wana ete na ntango wana ete mwana na Nzambe azalaki na ntango wana ete mwana na Nzambe azosekwa. Na ntango wana lokola mwana na Nzambe azosekwa. Tremblement ndeko na ngai, esika na okotelema wana te. Soki basoda kutu bazalaki na minduki, basoda bazalaki na minduki, basoda na yoyebi soki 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 formation nini ya soki formation ya ndenge nini oyo bango bazwa na kisoda na bango. Mais liloba na Nzambe loyebi basoda bakomaki lokola bato bakufi. Bakomaki lokola bato bakufi na ntango wana, basoda bazolenga. Mwanjelu, anjelu ya Nzambe auti na likolo akiti. Liloba na Nzambe ezoba ete anjelu wana elongi na ye ezalaki lokola moi. Nayebi ete moto moko te akokotala moi, okokotala moi boye te, okokotala yango te. Elongi na ye ezalaki lokola moi, mpe bilamba na ye alataki ezalaki pembe makasi. Mokoki totala ye eza te. Eza impossible mpo kokotala ye. Soki basoda kutu basoda balali, basoda balali, bazwi basu teke baza basoda. Bazwi basu teke baza na minduki na bambili, bazwi basu te balali, balali pongi. Bakweyi evani. Ndeko na ngai, bongo yo na ngai, yo na ngai mutu pamba. Est-ce que na esika na esika wana, est-ce que yo yo kotelema esika wana? Esika wana mwana na esika wana wake mwana na Nzambe azali kosekwa. Tango ye azali kosekwa mabele, mabele ezoningana. Mabele esanzi ye, mabele elobi ete yo te. Yo oza étranger awa na mokili, awa na mokili oyo ya se, oza étranger. Bato oyo ngai na gardaka, mais yo nakogarde yo te. Yo faut bima. Alléluia peuple de Dieu. Mabele elobi ete yo fo bima mpo ozali étranger na awa na mabele. Na ngai mabele na mela bato ya ndenge na ndenge, na mela bakonzi ya ndenge na ndenge, na mela bato mosusu oyo bamibenga banzambe. Nga, nga mabele na mela bango, mais yo nakokomela yo te. Yo fo bima. Mabele ezalaki mabele ezalaki kolenga. Mabele ezalaki koningana, mokili ezoningana. Wana ete mwana na Nzambe azali kosekwa. Nkosi ya libota na Yuda azali kosekwa. Mwana na Dawidi azosekwa, azosekwa na bakufi. Alléluia peuple de Dieu. Oyo ezali sango malamu mpo na yo ndeko na ngai oyo oyebaka te. Ntango mosusu oyokaka kaka Yesu Kristu mwana na Nzambe, Yesu Kristu moponami na Nzambe oyo ayaki awa na mokili. Yesu Kristo ye pena akufaki, kasi na mokolo na misato ye asilaki kosekwa na bakufi. Ye asilaki kolonga liwa, liwa oyo esilisi mayele ya banganga, liwa oyo esilisa mayele ya bakonzi, liwa oyo esilisa mayele ya bato misusu oyo bamibenga banzambe. Mayele na bango esila mpo bamibengaki ba, ba banzambe me bakufa basekwa te. Me Yesu Kristo ya Nazareti ye asekwa. Alléluia peuple de Dieu. Oyo ezali sango malamu oyo ngai ndeko na bino nazali ko nazali kosakola mpo na moto nyonso oyo ayebaka yango te ke Yesu Masiya mwana na Nzambe oyo akufaki mpo na masumu ya bato. Yesu Masiya ye atikala lisusu na mabele te, me ye si asila kosekwa na bakufi. Mpela moko angelo alobaki epai na basi, alobaki ete boya kotala esika ye azalaki, boya kotala esika batiaki ye, me aza lisusu awa te, asili kosekwa. Asili kosekwa na bakufi, ye asili kolonga liwa. Azokokende liboso na bino. Bokende koyebisa bayekoli na ye ete bakende na Galile, na montagne wana oyo ye alobaki ke bokomona ye kuna. Bokende koyebisa bayekoli na ye. Alléluia peuple de Dieu. Yango ete ndeko na ngai, soki oyebaka yango te, lelo oyeba yango. Yesu Masiya mwana na Nzambe, Yesu Kristu mwana na Nzambe, oyo Nzambe Tata atindelaki, oyo Nzambe Tata atindelaki biso, oyo atindelaki ngai na yo, oyo atindelaki ngai na bino bandeko na ngai, oyo Nzambe Tata alobaki ete tondima ye. Ye asila kosekwa, aza suna bakufi te, asila kosekwa, alonga liwa. Lelo oyo azali kofanda na kiti na bokonzi na loboko na mobali na Tata, penepene na Nzambe. Ye nde azali kofanda na kiti na bokonzi. Ye nde apesameli bokonzi, bokonzi ya likolo mpe ya se epesami epai na ye, ndenge asilaki koloba. Soki tozali kotala na mokanda na Actes des Apôtres, kuna bazoloba na biso nini? Kuna bazoloba na biso ete, bazoloba na biso na Actes des Apôtres, so ofungoli na Actes des Apôtres 1, obandi yango na 6 kino na 8, kuna bazoloba na biso ete Yesu abuti na likolo. Kuna Yesu Masiya ntango asilaki kosekwa na bakufi, bantoma oyo bamonaki ye, bantoma oyo bamonaki ye bayaki epai na ye kotuna ye, batunaki ye ete balobaki nini. Soki totali, soki tokokende malembe malembe, tokotala yango. Nzambe asunga biso, Nzambe asunga biso, nani na biso ekata te. Tokomona ete ndenge bayekoli wana balobaki, balobaki nini? Bayekoli balobaki na ye ndenge nini? Batunaki ye motuna nini? Motuna nini batunaki Nkolo avant ye amata na likolo? Yesu abuti, Yesu abuti na likolo. Awa toza na Acte des Apôtres, tobandi yango, toza na Acte des Apôtres, tofungoli na 1, tobandi yango na 6 kino na 8. Bongo bantoma oyo basanganaki batuni Yesu, Nkolo, ezali na mikolo oyo nde okozongisa bokonzi na Israele? Yesu azongiseli bango, Mpo na tango to mokolo etali bino te. Bantoma oyo bantoma oyo bazalaki na esika wana balobaki na Nkolo, balobaki na batunaki Nkolo ete batunaki ye batunaki ye batunaki ye ndenge nini? Balobaki ete Nkolo, okozongisa bokonzi ya Israele na ntango oyo? Batunaki ye ndenge wana na ntango oyo. Ye alobaki ete mpona kozongisa bokonzi, mpona kozongisa bokonzi ezali likambo, ezali likambo, likambo wana etali bino te. Alobaki bongo. Yesu Masiya alobaki ete, alobaki ndenge nini? Yesu azongisi bongo mpona ntango bongo azo, azo, mpona ntango to mokolo etali bino te. Mpo na ntango to mpo na mokolo, mpo bino boyeba ntango to mokolo, eza likambo na etali bino te. Tata atia ma, ma, tata, tata atia yango ndenge ye moko alingaki. Tata ye moko atia yango ndenge ye moko alingaki. Bongo boko, bo, bongo bokozwa nguya mpo na bon, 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 kasi ye alobaki nini? Tata atya yango ndenge ye moko alingaki, kasi Molimo Mosantu akokitela bino, bongo bokozwa nguya mpo, mpo, mpo bokende kosakola sango na, sango na ngai na, na Jerusalem, na region ya Yudea mpe ya Samarie mobimba. Alobi ete mpo na ntango to mpo na mokolo eza likambo na bino te. Tata ye moko atia yango na ntango, tata ye moko ye moko atia yango na ntango na ye oyo ye moko tata abongisela. Wana eza makambo, wana eza makambo ya tata. Alobaki na bango ete bokomona Molimo Mosantu ye akokita, akokita likolo na bino, na bongo bino bokozwa nguya, bokozwa nguya mpo na kokende kosakola sango malamu, kokende kosakola sango na ngai, kobanda awa na Jerusalemi, na Yudea mobimba, na, Sam, na, na Samarie, na Samarie mobimba. Bokozwa nguya mpo na kosakola sango na ngai, ndenge alobaki, ti bipai nyonso na, na mokili, kino na, kino na suka ya mokili, kino sika mokili esukila, bokokende ti kino na suka mokili esukila mpo na kosakola sango, sango na ngai, sango oyo tozobenga ete sango malamu, sango malamu ya mwana na Nzambe. Bokokende bisika nyonso. Ye ayebisaki yango mpa bayekoli. Lelo oyo Nkolo azali koloba yango epai na ngai na yo. Lelo oyo Nkolo azali koloba yango epai na biso. Tokende na mokili mobimba. Tokende tokende kokomisa bato ya bikolo nyonso bakoma bayekoli. Bato ya bikolo nyonso bayekola makambo ya Nzambe, bayeba makambo ya Nzambe, batosaka makambo ya Nzambe, batosaka mitindo nyonso oyo Nzambe Tata apesi biso. Bango mpe batosaka yango. Ndenge kaka ye alobaki epai na bayekoli, ndenge mpe azoloba epai na biso. Yango ngai ndeko na bino lelo oyo soki nazali koloba na television, ezali ete ndenge kaka Nkolo ye moko alobaki na sasike, alobaki ete toyebisa liloba yango epai na bato nyonso, mpo bato nyonso bakoka koyeba yango. Alleluia, peuple de Dieu. Mpo moto nyonso akoka koyeba. Alobaki ete bokende na mokili mobimba, bokende kosakola sango malamu, bobanda awa na Jerusalemi, na Yudea mpe na Samarie mobimba, kino na suka nyonso ya mokili. Bokende koyebisa sango malamu, bosakola sango malamu oyo. Alobaki ndenge wana ti bipai nyonso na, na mokili. Awa Yesu asi, asilisi koloba makambo wana, Nzambe atomboli ye na likolo. Tango, tango bazalaki kotala ye, mpe lipata moko eye kozipa ye, bongo bamoni ye lisusu te. Tango Nkolo Yesu Masiya azalaki koloba na bango makambo oyo, Nzambe Tata atombolaki ye na likolo. Ye mpenza atombwamaki na likolo, amataki na likolo. Ntango azomata na likolo, bango bazalaki kotala ye, miso na bango ezalaki kaka toujours na likolo, place likolo Yesu Masiya azalaki kokende. Na nsima na yango lipata moko eyaki, eye kozipa, eye kozipa, eye kozipa esika wana, bamonaki ye lisusu te. Alléluia, peuple de Dieu. Lipata moko eyaki ya kozipa ye, ye mpena akendaki na likolo. Lelo oyo nde tozali koloba boye, afandi na loboko na mobali na Tata kuna na likolo, afandi na loboko na mobali na Tata penepene na Nzambe. Ye nde ye nde azali ko ye nde azali kobondela mpo na biso, ye nde azali kosala nyonso mpo na biso. Alleluia, peuple de Dieu. Ye azali na bomoi, azali so na bakufi te, me azali na bomoi, asili kolonga liwa, asekwi na bakufi, azali na bomoi. Soki lelo oyo, soki ndeko na ngai, ndeko na ngai mobali, ndeko na ngai mwasi, soki yo oyebaka yango te ke mokonzi, mokonzi na biso to mokonzi na yo oyo Nzambe Tata atindelaki yo, soki oyebaka yango te ke asekwa na bakufi, lelo oyeba yango ke ye asekwa na bakufi, aza so na bakufi te, me azali na bomoi. Yango Nzambe Tata apambola biso nyonso tosili koyoka ba exhortation oyo. Nzambe Tata apesa biso mayele mpe apesa biso bolingo ya kotalaka toujours na makomi ya Nzambe, ya kotalaka toujours na Biblia, mokanda na Nzambe oyo mpena ye atikelaki biso, mpo tokoka koyeba nini oyo Nzambe azali koloba na biso mpe nini oyo Nzambe Tata alingi. Tika ete Nzambe Tata apambola biso biso nyonso tosili koyoka ba exhortation oyo. Nayebi ete Nzambe Tata akosalela biso makambo ya minene soki tolingi ye, ye mpe akolinga biso. Liloba na Nzambe elobi ete soki biso tolingi ye, ye mpe akolinga biso. Yango wana ete tika ete bolingo na Nzambe Tata ezala mpenza likolo na biso, efanda na mitema na biso, mpo ete tokoka komona mpenza, tokoka komona mpenza bolamu oyo oyo ye abombili biso mpe oyo ye azali kobongisa mpo na biso.